Mote na bino nyonso, bonjour à tous, bisika bozali. Lelo Tanya Ezeke ayeli bino recette mususu ya sika. Recette ya lelo tozo sala Thompson ya kokalinga. Après avoir kokalinga Thompson nanga na kotumba ngo na kotia ngo na liboki apo na kotumba ngo lisusu. Donc a lokwa tozala na makasa te, tosalelaka foil oyo nde koyedenga. Après avoir kokali na Thompson nanga na kotia ngo na liboke na makasa pardon kui na kotumba ngo na four nanga yi na za na Thompson nanga awa wa isa Thompson na anglais babengi yango balolo babengi yango fish na lingala to bengi yango Thompson. Naza ba ingredients nanga eza awa o na ko saisonner Thompson nanga pona na sala liboke nanga ya Thompson. Naza na poivron o eza poivron. Naza na lemon nanga eza citron. Naza na pilipili nanga o eza piment o eza chili. Naza na muscade nanga o babengi yango nutmeg. Yango yo na kotia na Thompson nanga nutmeg nanga yango yo muscade et puis naza na ail nanga babengi yango garlic na kotia yango o ezali ail ya poussière eza garlic powder po naza na garlic mibale garlic mususu oyo ekopermete ngai kosala sauce nanga o na kotia yango na Thompson. Oh, na zotia ma cube magie nangai na Thompson. Et puis na kozwa ginger nanga na ko gratter ginger nangai na otia ona Thompson na ko kata lemon mukie na ko tia ona Thompson nangai sikoyo to banda ko kalinga siko bis na biso Ok, si quoi on a sauce blanche na nga. Pour la sauce sauce blanche na nga. La sauce blanche na nga na ko sale la green pepper oeza poivron na nga na lobaki na ebandeli na tia ona Thompson te na ko sale la sauce blanche ona ko tumba liboke ya Thompson na biso. Alobaki on ebandeli ke Thompson nanga na kokalinga yango. Après avoir kokalinga, nde na kosala sauce blanche et puis na kotia ona liboke na pimbi yango sur la four. Siko na so kalinga siko yo sauce blanche na ngai. Sauce blanche na ngai yango yo. So kalinga yango. Na sauce blanche na ngai na zi poivron na matungulu na ail nde na kokalinga. Wala sikoyo
matungulu na ngai ya sauce blanche na ngai ezokende na kobela na kotia mwa mai moke na sauce blanche na ngai Je vais mettre la sauce dans la sauce parce que j'ai la sauce blanche. Je vais mettre la sauce. Marinade na ngai ya cube magi na kotia pona epesa goût ya kitoko na sauce blanche na ngai azi marinade na ngai moko ya tie azi mo muscade na ngai ya poussière ok ya tie Sikoyo na moni sauce blanche na ngai ebeli na ko salisa sauce blanche na ngai na Thompson mpona natia yango na liboke na kotia Thompson na ngai boye na sauce blanche na ngai la sauce blanche n'a pas la sauce on a Thompson à côté à aussi que mais du bon qui est pour écouter la four n'a pas soit Thompson n'a gagné n'a pas tiens on a Katia ma casa oui ça fouet Quand le roi de la beauté na Congo, oh ma façon à bichon à la fois, mon gars. Et on a sorti à Thompson, mon gars. À côté, il y a une sauce blanche, mon gars. On a reçu un bouquet d'angle, on a reçu un four. Na four na ngai na kotia ngo pendant 10 minutes après 10 minutes ni na ko checker liboke na ngai
Ok, si on a moni que libo ke na biso to tia ki na fou, j'espère que ici et belli na ko fongola four na ngai ta bimisa libo ke na biso. Na bimisi libo ke na biso na tia ki na fou, na ko fongola libo ke na biso. Pour mon année, Thomson Nabiso, Isana Kati. Voilà ce que Thomson Nabiso. Ce qu'on a conservé Thomson Nangai. La côté à mon assane. Go. Oh, excuse that Thomson na biso ya ngoyo. Thomson a besoin d'assis si n'a pas moi citron ou qui est. On voit qu'il y a un citron dans la carte. Il y a un vidéo dans la carte. Où est-ce que c'est citron dans la carte?